mpona yo mutu ngai baloba na nga vraiment ke ngai nde nauti osala AVC oyo esili vi na nga mobima otika kisi te okomela omela su kisi te liaka mbala yango oyo nga moko bomoi na tafuni eza mbala na kati yango oyo na tafuni na ngai oyo ezali mpona bato babelaka tension mbala na français na lingala mbala na français pomme de terre, hein? Pomme de terre. Et là, quand l'issue sous tension, je dis et je répète, okobe la l'issue sous tension, tika ki se mundele ba pesa ki yozoa o banda kusale la mo. Ona bande ko batuna kingai, ona batu babela ka sikra. Yango na lobaki na bande na kolakisa bino. Na muto pasa yebi kaza na maladi ya sikra. Yo osala kaka baoba oyo mukwa. Yo mutu po yebi ba symptôme ya sikre. Il y a des gens ba yebite ke abela ka sikre. Nzoto kolenga, makolo kolenga, déséquilibre, vertige. Munoko komi ko bouger parce que sikre ta mno okomo lenga lenga. Ozomi tungisama nazo lenga bo sikre. Na muto pasa yebi kaza na maladi ya sikre. Yo osala kaka baoba oyo mukwa. Yo mutu po yebite kozala na sikre kaka baoba dès ko sentir ba symptôme ya boyi. L'ignorance ya yasa MTV mbote na batu tout ba pesa biso confiance pe fidélité mbote na balandaka émission qui lelo vitesse moko où ils a représenté pas na ngamoko la tigresse charge à famille grifa libota autrement dit esclave de la presse molobeli ba maman nzambe ya ba solution la tigresse a yesu na émission qui lelo na kata yasa MTV toujours na cadre mosala ko sala ka auto mesala ko sepelisa ba abonné na nga o la message toujours ko sala pona ko pesa plaisir nzamba ba solution molobela ba maman aye lisusu na kata ya sa MTV na ekolobela nini. Je dis merci à les bon Dieu pour yaza plafond parce qu'il y a une tapesi paiement o nazo paiement na kuteli lisusu na bino elongo. Merci beaucoup à ma patronne que j'aime beaucoup Sandra Mbengi babi la taille S na kata France moi ça bota tika la kama ko Sandra Mbengi ma patronne. Je te salue bisika ozomi la tigresse nzamba ba solution esclave de la personne de ba maman aye lisusu na émission qui lelo vitesse moko na ekomema bino ba solution to ekolobela concernant ba tension na sikre lolenge nini tokoki kosilisa système oyo tokomi na ngwa komelaka ba kisi muto azobela tension azomela kisi banda ba pesa etonga traitement wana pardon ti akokufa amelaka ka kisi nga na libino kisi ekosilisa ngo na vie na yo komela su kisi amundele te osala su crise de tension te osala su crise ya sucre te ti okokufa omelaka onga na yo kolakisa eza traditionnel eza eloko moko ya mabe te ya te koona kedeke pa manganga solution la tigresse aye pona bino mutu tu ayebi kaza na problème ya tension za problème ya sucre zwaki ti vanda parce que la tigresse ayebi bino solution émission na salaki yango déjà mais bandeko balelaki ba comprendre explication te na yebi bino na babiloko na explication lolenge ni tokoki kosala po tomeka mpe kopesa ba solution na ba vie na biso. Je dis merci na batu tout balingaka nga batu tout ba s'abonner na chaîne ya sa MTV vraiment bo like nga vidéo bo like bo commenter muni ba commentaire na bino yango esali lelo na zonga lisu na plateau ya sa MTV na ko sala CGO parce que na mona ki ba commentaire sur Facebook sur YouTube ba bazo réclamer tozo comprendre te expliquer biso bien c'est ça ba commentaire est fortifié kanga vraiment bo like nga vidéo bo sana te ko s'abonner na chaîne biso ya bolingo bo s'abonner vraiment massivement na yasa MTV bozala décide a besoin tout actualité tout pour la bino ba solution ba santé na bino la tigresse azana ka juste pour na ko servir bino. Merci à mon cordon choup mon pouya Diogo, merci à ma consoeur chérie que j'aime beaucoup, c'était là seulement na mouka j'ai de quelqu'un. Je salue ma consoeur hein babi elle maman Bobby la dawa de la presse. Princesse vraiment ya yo ya ngoyo. Merci beaucoup na ba tout la tigresse wana komona ya ange me voilà je vois aussi ba tout ba soutenir akanga je vois Bona Balembo ainsi que Amino Yale. Je salue la présence de ma grande sœur chérie Tania Bota les Somo ya Bale Kebele charge Bayaya hein. Merci à toi, je dis encore un grand coucou à ma sœur chérie Marusa Nekesho les kengana ya photocopie ya Ndoi ya. Je salue Condelingi mais la fille à catalogue là repose ma confiance. Le cœur de la tigresse, je te salue, Bissika Ozwami. Je dis merci à tout, Balinakanga. Je dis encore toutes mes salutations à la famille qui m'a beaucoup. Mardoché Koka, Gloria Koka. Et je salue la maman Yaya Baleke Bele. Matou Matembo, charge à Bana Lingwa, la prêtre de la Mouketi. Prêtre. Merci beaucoup, vraiment à toi.
Salutation dans les psychosomies prêtre matou matem charge là-bas na lingua. Je te salue vraiment. Je salue tout balinga la tigresse. Tout ba émarre ba émission na tout ba commentaire wana komona docteur Marcelo Sadi les savants mondela moto moindo. Je vois docteur Flavel Longo moi na Issa Solo. Toko ba toujours na cadre en mosala la tigresse a eka toujours na ba solution na bino. Na lobaki lelo na elibino solution pour na ba cycle. La fois passée na sala ki émission oyo. Batu ba comprendre ki te ba komaki na ba commentaire ba leli la tigresse on n'a pas compris faut expliquer biso bien na sala ki en cas ya koloba. Lelo na elibino ba solution. Oli bisinke. Wana bo mona la tigresse za na sani, hein? Vraiment tozo lingaka to se comprendre. Oyo ezali baoba. Oyo eza baoba. Baoba na portugais babenga ngo mukwa. Baoba oyo eza pona sana ngo nini. Baoba ezali pona batu babela sucre na oya pona kolakisa bino. Oyo ezali mbala, pomme de terre, mbala. Na portugais babenga ngo batata. Babiloko oyo e utilité nango eza nini. Awa wana simbi batata. Na batata na ngai oyo. Musala nango ezali na ye nango ya muke parce que na lukile bino ya minene na zuite mais nazo recommander batutu ya attention. Bosalela batata ya mike te bosalela mbala au pomme de terre ya minene ozo pena wa munene. Okolongola ye baposo momoni ndenge azali alongwaka. Momoni ndenge na kati yango alongwaka baposo. Moi je peux pas na kokyo mema mbeli awa te parce que na litutu yaka na bambeli te. Ozomona soko olongoli ye baposo akotika la boye na kati. Soki atikali boye osukoli yango okati yango okobanda komashe yango tongo pokwa vina yo mobimba onga tension emataka nga onga tension ekitaka nga onga balobi boye okobelaka lisusu tension te. Je dis et je répète okobela lisusu tension te. Tika kisi ya mundele bapesaki yo zwa obanda kosalela ngo. Pona bandeko batunaki ngai dose eza ndenge nini, je viens d'expliquer. Eza dose nango eza simple. Ozwi mbala moko na journée. Donc na journée oza na besoin ka mbala moko. Okati ndambu na tongo, ndambu na pokwa. Ndambu na tongo, ndambu na pokwa. Okomashe yango tafuni yango kankaka. Mbala onde bozomona. Ngama oku na koki otafu nango. Ya mubesu nango eza na problème te, ya kolamba pesa na problème te. Eza mbala batu baliaka. Juste là na koki otala mbeli tene na uta koloba pona la kisabino. Eza simple comme bonjour. Pour la bandeko ba comprendre ki te na émission uti koleka yango na ye lisusu awa na sa ela bino na ba biloko yango poko comprendre. Bomoni na kati yango yo. Na tafuni na ngai ekei kitoko. Soki yo yebi ke ngai ndenge naza boye. Naza na kisi la tension na nga bapesa nga tika kisi wana. Banda kosalela oyo okotafuna ngo na tongo otafuna na poko otafuna na tongo otafuna na poko kozwa mbala ya mike te po eza na efficacité te oyo ya mike oyo epuis ya mike kopesa yo musala po ya mike na yebi te dose nini na opesa awa olia 4 olia 5 ukoma mais soki obandi osalela oyo ya monene oyebi deyake na journée naliaka mbala moko na journée naliaka mbala moko na journée mbala moko mpo na motu tension ekitaka mpo na motu tension emataka pona yo mutu ngai baloba na nga vraiment ki ngai na utosala AVC oyo esili vi na nga mobima otika kisi te okomela yango omela su kisi te liaka mbala yango ngamo bomoni na tafuni eza mbala soki ozwi tension et que tension esali yo obandi kir na ngai oyo tension e déranger yo ko se déranger te zwa mbala na yo tafuna tana munoko osisi kotafuna olekisi quelques minutes omeli okosala yango avant de manger na poko après de manger donc osala yango avant les repas na poko après les repas na tongo avant olia yango soki okomi na pokwa tango osilisi kolia il faut kolekisaka minute zwa mwa minute moke soki oliaki ya tongo neti na koloba ba 6h 7h 6h juste 6h20 bongo koki olia na poko soki olie lekisa 20 minutes après osali nini otafuni yango oyo ezali mpona bato babelaka tension mbala na français na lingala mbala na français pomme de terre hein
pomme de terre na portugais batata reine yango yo muto zomi tungisama na anglais na yebi te pardon solution na yeli bino pona attention yango soko oza muto yebi français te oyebi nini te senga ba interpréter yo po ozo solution obikisa mabota na papa na nino azala na Congo teki ba mapango silisi ba mbongo mama na waza na Afrique azobela solution yango yo lakisa ye pona batu babelaka sikra yango na lobaki na ebandeli na kolakisa bino ndenge nini boko utiliser yango po bozo ba solution na mabota na bino. Je dis merci beaucoup et puis un grand coucou à Boss de Boss Alex Fumonti 3 fois Boss na page Fleur bloc 17 babi Boss de Boss vous avez un besoin tanga tout bianza okozwango tozo continuer toujours na musala kolakisa bino oyo ezali mukwa ezali nini na kobenga ngo na français baoba webi baoba basala ngo jus basala kango nini mais jus baoba oyo ngana elino lelo etraitaka maladi ebele première maladie oyo baoba etraitaka oyo ngana ye lelo koloba kaka awa eza sucre mais etraitaka pe estomac eza na bamaladi ebele mokolo mosusu tokoya mpona badekola mais lelo on est venu juste mpona bato ya tension na bato ya estomac pardon bato ya tension na sucre obelaka sucre yango oyo baoba ozomona oza na besoin ya verre po olingisa baoba na yo na kati nazozwa baoba na ngai nazotia yango na kati ya verre normalement fo kotia yango na mwa sani mais vu ke basani babiloko wana eza plateau ekokende nga mindoski moyen nasala yango eza te bomoni ndenge na te yango oyo natie yango na kati je peux prendre ça bomona nazongisi awa naoza na besoin ya mai na nga verre okosalela ezaka ya mesure oyo yango nayaki na verre oyo mpo bato bomona otie yango ti awa ozomona eza mwa pembe na kotonda mai ezala ya moto te so osali ya moto ekomi jus baoba sala mai normal mai ya naturel malili te moto te normal ozuka mai na ndako otie na kati otia yango na mwa sani obaloli yango obandi kobalola na sopi mpona olakisa obandi kobalola ti bokomona oyo ese desudraka ekose desoudre eza eloko mabe te yango moni eza eloko mabe te ekose desoudre ntango ekose desoudre ekomi ekotifela kaka mbuma ya pamba yo oza na besoin ya mbuma te oza na besoin ya jus oyo esalami wana jus wana esalami okomesire verre ya boye otala pesi nzela oyo esukeli omeli okomela na ntongo okomela na pokwa okomela na ntongo okomela na pokwa wana eza mpona bato ya sikra natungisami na sikra nga sikra na nga soki emati moyen eza te fo basalela nga mai ya mungwa solution yango yo soki sikra kiti fo basalela o mai ya lobo kokende lisu na bamai ya lobo te osanti mpo sikra esisaka équilibre fo na explikaka bino mpona bato babelaka sikra de fo omiyebaka te soko oza problème ya sikra obanda sentir perte de poids déséquilibre na nzoto makasi esili yo vertige ozolenga maboko ozolenga makolo eza sikre kima mbangu na wenze na bino sombelanga baoba oyo sala yango nazoloba bien nazopesa basymptôme ya sikre ya de gens bayebi te ke abelaka sikre nzoto kolenga makolo kolenga déséquilibre vertige munoko ekomi kobouge parce que sikre tala munoko okomi olengalenga ozomitungisama nazolenga boye mpo na nini eza sikre na mutu opasi ayebi kazala na maladi ya sikre yo kosalela kaka baoba oyo mukwa yo mutu mpo oyebi te kozala na sikre kaka baoba de kosentir basymptôme ya boye comprendre yango ozala na problème soki ozoki bapota na yo ewumelaka mais okenda kotalisa sikre te eza deya basigne ozolakisaka sikre eza teke mpo ekomela okoni fo ozelaka diabete oyo normalement eza mpona badiabétique oyo mutu ayebiki aza mutu ya diabete esili vino mobimba okomela sukisi ya mundele te melaka po mais ntango mpe nano oyebi teke nga naza diabétique okomprendre nano teke naza na sikre emataka to ekitaka nga me osantaka basymptôme oyo nga nalobi utilize kaka baoba okozwa solution ya vie na yo eza simple comme bonjour
eza bato mosusu ye soki asalika bongo akimimba bake babeti otonga okimimba basali yo ozomiboma yo moko bakisi wana bazopesa no ozomelana eza mpe na bainconvénient nango lelo ozomona yango bien lobi ozomona yango bien lobi okune koya kocreye mpe problème mais so osalela onga alakisi bino ozosalela pomme mpona tension osalela baoba mpona sika okozwa lisusu problème te merci vraiment baboni ya sa amtv tozoki kokoma deya na suka ete tozokoma pembeni ya émission ekoma na suka bandeko balingaka biso bato tout oyo basabona na chaîne ya sa amtv la tigresse alingaka bino tellement makasi namonaki bamessage na bino mesure oyo bosengaki nga bamisu batuninga bamisu merci vraiment na bamama na bapapa oyo balobelaki nga ke nzambe apambolanga apesanga longue vie merci na yambi yango epi amen nasalaka juste mosala mpo nasepelisa bino nalingaka bino tellement makasi yango nayelaka bino basolution oyo mais bandeko mpe bakomelaki nga ke mama opesi biso nde tokosalela mais dose toyebi te bose déranger te émission yango tala émission du début jusqu'à la fin o comprendre dose nini okoutilize mpona bandeko ya tension namemeli bino pomme de terre nalakisaki bino deja yango sukola pomme de terre longola baposo kata ntango pokwa mpona bandeko oyo babelaka sika nayeli bino jus baoba mesure eza simple verre oyo nalakisaki bino yango quantité yango omoni odose ndenge ni dose na yango kosukisa yango awa na ntongo na pokwa wana okozwa solution vi na yo mobimba okobela lisusu sikra te vi na yo mobimba okobela lisusu tension te merci vraiment na babone na biso ya yasa amtv batu balingaka biso tokomi na suka ya émission nayaki juste mpona koéclaircir mpe kolakisa bino solution émission aussi nasala yango me bandeko bakomprenaki te tellement boza ebele na youtube na bafacebook bozoreklame tocomprendre te yango la tigresse azongaki awa mpona ya kolakisa bino lolenge nini bokosala mpo bozwa libiki na mabota na bino merci na baboto nyonso tu balingaki nga mpe balingaka ngai bosabone massivement na yasa amtv wana bokozala desu te bokommente bolike boaime émission oyo vraiment naloba moto ndenge ezwa moko ozwi émission nanga koyesa motema libanga te partage na bandeko bayebi te bazwa solution babikisa mabota na bango lolenge yo mpe obikisami merci na bato tu balingaka biso merci à mon cordon chouk mapuya Djoko Babi photocopie originale ya héritier Watanabe merci beaucoup à ma patronne que j'en beaucoup Sandra Mbengi babi moi ça na taille ya ba bébé babi photocopie originale ya la DS dans au monde la DS photocopie originale ya la DS c'est Sandra Mbengi ma patronne je salue Ange me voilà je salue leur repose et ma confiance et puis je salue tout balingaka nga je sais que t'es le playboy il coffre tanga na bomona sima mkongiel pena de ba concorde la place barre mutu amoro na kofuta obwi pandu le mystérieux garçon capable ba bon guérison na yo merci beaucoup à toi aussi DJ baby garçon c'est la sa meuf mon frère vraiment mon sang hein babi yanga moko merci beaucoup to kutana mbala sima na prochain numéro to le bela actualité mususu la tigresse mikolo kabo maboko pembe la tigresse likambo na moto te bato